Esili. Mais a radio bendele eza ya pareko te, eza papa Ngwanda te, eza Ilopoka. Mais siko tala ndenge basekana ya papa Ngwanda. Tala ndenge bafingisaka papa Ngwanda. Yo oza kimbanguiste te. Mais kulutu libita kimbanguiste te. Ah bon? Kulutu libita kimbanguiste te. Nani Makeleka nayokaka aza pasteur ya kimbanguiste te. Na église kimbanguiste nani? Papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ok, nazo respecter. Bo tango Hippolyte Kanambe akendaki pa Papa Simon Kimbangu Kiangani. Na Nkamba. Kolutu bita kosala émission afinga eka komi kolabo. Ou bien ndeko Makeleka kosala émission ke non, Simon Kimbangu Kiangani po ayambi nani Hippolyte Kanambe. Popolele. Peuple congolais boza kolanda ngai mongongo ya résistance. Boya na les Congolais debout. Boya komona Sindika Dokolo. Nini amemeli bino? Sindika Dokolo. Boya kosoutenir Sindika Dokolo. Aloba, olokaka eloko wana te. Bana na nga mokolo bokoyeba bato bobenga bango bakolabo nde bapesa nga bainformation na travaka na bango bokokamwa. Linga linga nazoloba na yo eloko te. Politique eza bizarre te. Politique eza bizarre. Sikoyo lelo soki Félix Tshisekedi na papa Ngwanda il faut bakutana, yo koloba nini? Mongongo nono nakoyoka yango. Soki politique esengi kino bakutana, yo koloba nini? Okofika zo papa Ngwanda? Sindika Dokolo. Boya kosoutenir Sindika Dokolo. Mbote bandeko mpe balandi nyonso ya 3xw.o243 oyo balandaka Kongo Alenga. Lelo tozali awa na mboka Cologne, surprise monene, tozali chez Alain, chez Mama Kati na Mülheim. Boyebi eke Afro Shop ekenda sango, tomoni lisu polele na kati. Lisu polele, mbote. Mbote ndeko na ngai Kongo Alenga, mikolo ebele ndeko na ngai. Mikolo ebele lisu polele, sango no epanzani lisu polele. Abomi nani? Lisu polele oyo biso toyebi, mais liboso avant tokota masolo abomi nani ndeko na ngai? Toyeba boni na santé na yo. Santé eza bien, nazalaki na mwa grippe depuis semaine passée samedi même dimanche ti sikoyo nakanisi ozoka mwa mongongo na ngai eza malamu te. Mwa grippe ezalaki mais tosi tomeli oyo bamelaka. En tout cas, lisu polele toye kokuto awa na Afro Shop chez Alain, chez Mama Kati. Alors tolingi toyeba awa oye osala nini awa? Bon, naza mwana mboka, nga naliaka na nga obele bio, biloko nyonso eutaka na mabele na nga. Awa nde place nga naya korécupérer, awa nde place nga nasombaka bandunda na ngai nyonso esengeli nga nalia, mpo nga naliaka obele biloko na biso ya Kongo. Fufu na nga manyoko, makambo tu ezalaka obele awa. Yango ozwi mpe chance, nga mpe nazokota, yo mpe ozokota, tokutani baninga mibale ya motema oyo tomesani kopanza masango mpo na mboka na biso Kongo. Matondo, matondo mingi lisu polele. Vraiment nga mpe nalukaki yo lokola namoni yo awa. Motuna ya liboso tolingi toyeba boni santé ya Parico, mpo toyebi ke yo ozali moko oyo azali bongo na kati ya Parico. Boni ya Parico? Apareco nakanisi Apareco ezali malamu, mais Apareco ezali malamu te mpo naki kozala hypocrite. Malamu te ndenge nini lisu polele? Apareco ezali malamu te mpo ngai d'abord nasi nalongwe na ngai na kati ya Apareco. Olongwa na Pareco? Nalongwa na kati ya Pareco. Liboso anga kolongwa na kati ya Pareco, bambutumbutu yango ebandaki. Nalongwaki na Pareco, mais bamama oyo nga na mobiliza mpo na Pareco balelaki mingi. O papa akotika biso te, fanda na biso. Wana pesi mama na ngai Adolphine oyo azwami na Munich, Apareco Munich, oyo alelaka butu moi mpo na Pareco ekende liboso. Nayokelaki mama na nga, nafandaki na nga, nabi mama tozonga na kati ya lingomba, tobunda totala soki lingomba okende liboso. Nsima na yango secrétaire général Mbikai Clovis ayaki awa na Cologne, tokutanaki ne na Banof, nayebisaki clair ndenge Apareco ozali kotambola, ngai nazalaki na si na longwe, mais confiance na bamama na ngai, confiance oyo bapesa nga na liteyo bateyaki nga yango, bomoni ngai na ndimi na continue na kati ya Apareco. Nsima mikolo ndeko na ngai naye komona ete kozala kati ya Apareco eza lokola oza kati ya libabe. Naye kose décider ke nalongwe na Apareco. Zela na liso polele. Kongo Alenga. Zela nga nasilisa, papa. Polele lelo okozonga, tokopesa maloba liso polele. Eloko oyo toloba, nga na comprendre te, kozala na kati ya Apareco eza neti moto oza na libabe. Donc ndenge nini? Meka na komonisa biso mpo na nini. Donc olingisi papa Ngwanda oyo lelo atelemisi Congolais surtout na diaspora. Lelo soki oza na ye, oza neti na libabe, liso polele. Mais respect na papa Honoré Ngbanda Zamboko Atumba. Papa ngo na respectaka. Papa azwa Apareco, apesa biso tokamba Apareco. Papa aza mosika et puis papa azocontrôle biso te. Soki papa azalaki azocontrôle biso, mais ntango mosu Apareco ezali bien. Mais ndenge papa aza mosika, tokutanaka te, tomonanaka te. Oyo tozosala awa, oyo bazopesa barapport, mais balingi ye te. Eloko ekufi, mais ezoyebisaka président papa Honoré Apareco nde yango de fin. Non, eloko ezokufa, yo ozolobaka keno Apareco, papa, toza bien, nzambe. Non, mais na minute oyo nde papa Honoré acomprendre sikoyo keno banani oyo babomeli Apareco, banani oyo balingaka ye, banani oyo balingaka ye te. Banani, liso polele? Parce que likambo oyo bato tu tolanda, bato ebele balongwa, batelemela likambo etele ya Apareco. Mais kaka komosa nani yango azoboma Apareco? Bacadre Apareco, bacadre Apareco baza ba irresponsable oyo banda na Congo bazalaki même pas na responsabilité ya eloko ata moko te. Batikala mpe kosala na Congo te. Chance Apareco esalami, bapesi bango mokumba Apareco, nde bato bakotisi désordre. Ba irresponsable na biso, s'il vous plaît, ba irresponsable. Mais baresponsable baza na Apareco, baza négligé. Matondo, matondo, liso polele. Motuna eyali parce que lelo toyebi eke bato ebele tolandi ba, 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 na Facebook, partout, réseaux sociaux eza ya koyinda. Toyebi eke Apareco oyo, Radio Patriote oyo tobengi Radio Bendele, etelemeli yo. Tokotala no eloko wana te. Nalimbolela yo, bato ebele bakima na Apareco, baloba eloko te. Bato ebele barejoindre bamouvement nyonso, balobaka te, bakenda na bango na kimia. Mais nga, liso polele. Mais bato tu bayebisa, bayoki yo, bayebi ke papa Ngwanda, liso polele, oyo nkombo ekenda sango, liso. Ndeko na ngai Kongo Alenga, yoka ngai. Bandeko banso bayeba, avant nga natika Apareco, président na nga Willy Kabankumu, oyo azali président Apareco Allemagne, oyo lelo azo informe yoki Apareco Allemagne eza kokufa. Apareco Allemagne eza kokufa. Ozalaka na nga baréunion boni Apareco tosali awa? Deux fois tokokaki 20 personnes. Loba vérité, frère, ozalaka na nga. Oui, mais sikoyo bobomi yango ndenge nini? Zela. Ndenge nini ekufa? Mitema mabe, mitema mabe ya bacongolais, mitema mabe ya bacongolais. Obundi mpo Apareco okende liboso, okomona yo moto ozobunda, soi-disant bacadre wana akobenga yo, aencourage yo, nsima na abengi bato mosusu, abomi yo, nsima na azongeli yo, abomi bamoto mosusu. Bato balingi balia na awa na Allemagne, oyebi te, bato nge batia na bambeli awa. Soki tozalaka mayele te, mbele tobomana awa te. Okomprendre, papa na nga Kongo Alenga? Eza mawa. Ta na nga nyonso oyo nazwa yango mpona Apareco. Ta na nga nyonso oyo oyebi, bamasolo nga nazalaka nango. Mais liso polele, lelo oyo olobi otiki Apareco, est ce que bosololi na président Ngwanda oyo azali président na bino? Parce que ye moto asimbi Apareco. Tika papa afanda, kotanga papa mingi te, Kongo Alenga. Mais ye moto aza président ya Tika Apareco. Papa afanda, kotanga ye mingi te. Respect na papa Honoré. Tunanga mituna oyo ndenge otuni nga. Natiki na nga Apareco, nalakaki baninga na nga baso, tosola bango bien. Apareco saki bango, ngai na Apareco esu te. Yango nayebi si okeno nasala erreur monene na vie na nga. Nazala kati Apareco, il fallait na soutenir papa Honoré Ngwanda ye moko. Nasala erreur monene. Sikoyo différence nini? Non, non, biso polele. Différence nini ezali entre osoutenir papa Honoré Ngwanda Nzambo ko Atumba na Apareco? Mais kaka komonisa biso différence nini ezali entre les deux choses wana, Apareco na papa Honoré Ngwanda. Idéologie oyo papa Honoré Ngwanda amemelaki biso, mboka na biso ezali occupé, mboka na biso na mboka bapaya. Aza moto ya liboso oyo atomboli mongongo, abimisi biso, ezo alamusi biso. Tolandaki discours wana. Mais discours ya papa Ngwanda ya Congo eza occupé. Biso sikoyo na kati ya Apareco tozolandela yango ndenge esengeli te. Ozomona yango, nayebi soki c'est mieux nazala ngwandiste ke nazala kati ya Apareco nasala erreur. Tuna Odombo, osolaka na Odombo mbala boni? Nga na convaincre Odombo, yaka na Apareco mosere, tokende ensemble. Odombo ayebisanga na biliso polele na kosoutenir papa Ngwanda, mais Apareco wana ngai nakotika kotya makolo na ngai na kati te. Bosiko soki lelo ngai nazwaka Odombo akota na Apareco, mbe lelo oyo atuni ngai nde. Mais liso polele, bato ta bakolanda, bakocomprendre te. Ah. Parce que papa Honoré Ngwanda oyo azali président ya Apareco, ye moto asalaki ya Apareco. Soki bino boza kokima Apareco, omoni teke boza koisole papa Honoré Ngwanda. Mitema mabe ya biso bana ya Congo, mitema mabe na biso. Ngai nakoti na Apareco awa, bambulu ngai nasali na Apareco mpo nakoma vice président, nasali mbula boni? Mpo nakoma vice président Apareco Allemagne, nasali mbula boni? Est ce que naza na posaki vice président yango? Est ce que nafutamaka mbongo na ngai? Bandeko nyonso baza na Allemagne awa, moto moko te akotya tembe. Mbongo na nga nabimisa yango na makambo ya Apareco. Mituka na nga natia yango en jeu, tokendaka bavoyage par-ci par-là. Même nasala mema wana réunion ya Apareco na bikongo alenga mata kofuta carburant te, eloko moko tokende. Nasala yango na bato boni wana bolingo ya Apareco te. Matondo, matondo mingi ya solo. Bandeko mpe bala nyonso, toyambi Lisu Polele. Boyebi eke toye koluka ye, tokuti awa na Front Shop ya Ale pa Mama Kati. Lisu Polele, réseaux sociaux eza ya koyinda na ndenge ya kosakana te. Bato ebele balobi yo olongwe ya Apareco, olandi Sindika Dokolo oyo asali Congolais Debout. Eloko nini okoloba? Mpo eloko oyo batelemeli yo ezali yo otiki papa Honore Ngwanda, olandi Sindika Dokolo oyo asali mouvement tobengi Congolais Debout. Lisu Polele, yango bandeko ya Apareco basiliki, batomboki, basaleli yo émission na Radio Bendele, balobi eke ya solo yo olei mbongo. Lisu Polele, tozomona yo sante, mituka cher. Lisu Polele, donc yo olie mbongo ya solo, Lisu Polele? Nalobi, ndeko na nga Kongo Alenga, est ce que oyebaka nga na motuka sali te? Kongo Alenga, obenganaka na nga butu moi, nabandaka mosala heure nini? Mpo ozwango zwanga na heure nini? Ndeko na nga, loba verité. Toyebi kokendaka mosala, mais Lisu Ban heure nini motuno ozwaka? Bandeko bangi bayeba. Ah. Mbongo, balobi yo li mbongo, bato Ah. baza koloba yango, babi yo olandi Sindika Dokolo mpo na mbongo. Omoni bato bazofingisa papa Honore Ngwanda nde bairresponsable wana, ozoyoka bazoloba bilobaloba. Eh, na Radio Bendele no eza lisolo elekaki dimanche, no oyokaki yango te? Oui, bato nyonso balanda émission. Dimanche nga nalali na nga pongi, ndeko na nga mbawa moko abengi epa na nga, balobi ke nasi nalali, abi tetete, bolamusa ye. Balamusi ye, balamusi nga, balobi ke mon général, landa Radio Bendele. Eza mawa, bandeko nyonso oyo toataka bino ya Radio Bendele. Eloko nakoyebisa bino, atake mwana Jésus Christ, bolimbisa biso. Eza baerreur grave oyo tobanda kosala. Lelo lisopole bataki na Radio Bendele te. Kongo Alenga, Radio Bendele, telefone na nga yango te. Soki otala telefone na nga, okomona banimero ya baino poka eza na kati, okomona nimero ya koyo na likulutu libita eza na kati. Eloko mpe nangi naloba, fala tokende masolo wana. Mais yo oza moko. Non, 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 non. Lisu Polele, na kati ya Radio Bendele bosalaka bebiso kuna, mais ndenge nini babengaki yo te, baatake yo mbala moko? Lisu Polele, boyokana ezali te to likambo nini? Kongo Alenga, yo ozalaka na nga jour bataka yo kaka na même monsieur wana oyo bamibengaka les héros Bemba, komba kobatama. Jour ataka yo, ngai nde toza bien te, ngai tosolaka te. Ayebi bien ke ngai na tozalaka no. Mpo ani nabenga ngai tatu na nga Kongo Alenga, ndenge nini asali boye, asali boye, ndenge napesa etoli te. Oyo mafinga finga kaka, est ce que peuple congolais aza besoin mafinga wana? Ana besoin nango te. Peuple congolais aza na besoin émission mombe esalema na radio. Liso Polele, mongongo lokola moto amelaka lotoko. Banda na botama, banda na botama, cigarette, bangi, zododo, lotoko, nini susu, agene, soki nini, nayebi yango te. Ozalaka na ngai, eske ngai pembe whisky? Soki bisinga liso osombelanga whisky, naosombela whisky, nayebi yango. Banda babotanga, mais naza ya kolauka na esprit, nabotama boye. Momeli bangi soki atali ngai, oloba tipo anwale, okomprendre. Ocomprendre? Mais sikoyo eza nini mongongo na yo moto eza kobangisa to nini? Mongongo ya resistance ekotikala kobangisa ti liwa. Omoni mongongo oyo ekobangisa banguna Congo ti liwa. Bo olobi makambo ya ndeko Sindika Dokolo. Mais Congo alenge eza mawa. Est-ce que Papa Ngwanda aza moninga Sindika Dokolo? Papa Ngwanda bakoki kotia ye keno akoma concurrent ya Sindika Dokolo. Omoni niveau ya biso ba Congolais. Peine à regretter. Baninga mosusu bakoti na radio, bayebi ndenge masolo ezotambola te, balobi n'importe quoi, bafinga nga mabe, bafinga Dokolo mabe. Est ce que bango bayebi Dokolo? Alors, bango bayebi Dokolo? Oyebi mutu te, obandi kofingafinga kaka ndenge bazofinga Docteur Mukwege. Mais bato bazofinga Docteur Mukwege lelo toloba kendo tokende élection président normal. Ndeko na nga, yo tia libaya Mukwege ata libaya okolia ye na Congo, okolia ye. Mais tozala sérieux, tozala sérieux Congo alenga. Donc liso pole toloba, donc yo tiki ya pareko okoti na Congolais debout. Ndeko na nga, naza libre, linga nazoloba ngo ere nyonso, motu moko te akoki ka, naza libre. Ntango ngai nakosoli Papa Honore Ngwanda, bato boni bazoloba n'importe quoi na kombo ya Papa Honore Ngwanda. Aboma, aboma oyo ezangi bapreuve, azalaka na Mobutu ezangi bapreuve. Mais tolandi Papa Honore Ngwanda na idéologie. Mboka eza occupé, mboka eza na maboko ya bapaya, yango tolandaki Papa Honore Ngwanda no ti lelo atikeli biso yango basekele te. Soki ye te mbele toyebi biloko wana. Sindika Dokolo lelo oyo aye alobi bana mboka, mboka eza na danger, asali mouvement citoyen, asali mouvement citoyen Congolais debout, Congolais debout. Sindika Dokolo alobi te kakomi président Congo. Sindika Dokolo asanonse te ke ngai nakozala candidat président, non. Mouvement citoyen les Congolais debout, biso baso tosangana, ata oza na parti na yo, ata oza na lingomba no songolo, yaka na les Congolais debout ensemble. Donc comme alliance alors. Donc, oui, ensemble totelema, totombola mongongo mpona kolakisa, mpona kolakisa mabe osala na mboka na biso, mabe oyo Hippolyte Kanambe azosala, koboma oyo Hippolyte aza koboma, atikela biso mboka. Papa, liloba Sindika Dokolo yango wana te. Alors liso polele, tozokende na suka mpona masolo na biso lelo oyo. Tolingi toyeba message nini oyo komemela peuple congolais, parce que tomoni combat ekoti na désordre na Apareco, ndenge olobi eke mobulu eza kuna na kati. Tomonaki ba Ernest, bato ebele, bato tu boza kopanzana na kati ya Apareco, bokomi koisole Papa Ngwanda. Alors lelo oyo okomi na Sindika Dokolo, alors message nini lelo peuple congolais akoki kolanda? Parce que combat mpenza lelo ekomi pito pale, opesi soso soso libata alobi kuna, donc toyebi te tokosuka wapi lisupole. Te, nakoyebisa bana Congo bazala mayele. Nakoyebisa mpe baninga oyo bakotaka na baradio oyo biso tobelelaka, oyo tolobaka, bazala mayele, surtout baoyo baso balanda ngai na kati ya Radio Bendele. Bolongwa, bokotaka radio wana te, bolongwa. Batika, batika kolanda. Batika kolanda radio na ngai liso polele. Nazoyebisa bango, nayebi ntina nazoyebisa bango. Mpona nini liso polele? Ngai liso polele osi omona moto atomboli mongongo alobi ke ngai liso polele alembonga moto. Radio Bendele esi epesa bino bambongo ya Kongola Kongola. Radio Bendele asi ayebisa bino ke bambongo tosala yango boye mpo bakende kozwa émission mo bakende kotanga na liso polele responsable lokola nga, baloba n'importe quoi. Ilopoka hypocrite, kulutu lipita hypocrite, azobenga nga vantiere awa, oyo oleki na nga makambo eleki nga nazalaki te. Mais or ke libita azalaki ye ilopoka les zero bemba ntango lizambe azosala babétise wana. Kulutu lipita, kotikala kobenga nga ntango nango te na vila yo. Ilopoka, kotikala kobenga nga te na ta na vila bino. Bon, Zairoi Bemba azali nani? Zairoi Bemba Zairoi Bemba na kati ya Apareco. Mais mon cher frère, nasengi na bato nyonso ya réseaux sociaux, boluka un certain na Zairoi Bemba, bozwa photo na ye, botia yango na baréseaux sociaux, bozwa oyo ya ngai, botia yango na baréseaux sociaux, bolimisa ngai, botala nana elonge nyama. Okomprendre ekongo aleka. Omoni biloko oyo epesanga banerfs, eza mawa. Melesi bapesa na mbwa, eza mawa. Melesi bapesa na mbwa, ocomprendre? Nafandi alobi. Mama moko babengaka ye mama azalaka na PPRD. Azokoma na Facebook tika makelele yo kolabo. Mais mama oti na PPRD bato ya pareko batongaka ye butu moi. Ke tozwi infiltre mama oyo azalaka na na, na, na Suède. Mama Mariam Tungiso napesi ye respect. Bokeba bokeba moto ya PPRD moko ekotela biso. Yo atindaka bato bakende kodefa bambongo na babanki. mpo baya kopesa na pareko mama na ye moko azoluka 30 000 euro mpo apesa na pareko olele moto babe asekoteli biso nabengi boni na ngai obandi kofinga ngai obandi kobla kedo tika makele bakolabo na nini yango oh non eh, liso polele bato na ngai ya kini basinyale ngaki basi bazwi yo bato na ya kini nayebisi bato na ya kini babiso bazwa babungi adresse babungi adresse aza na pareko ya swede olie aluka bato ya swede bakoma ebele na pareko na ye mais tala babuzoba oyo tozovivre mama oyo ngai nde tosolaka bien na na problème na ye te mpe jour ya liboso abenganga na yebisaki nasi na longo na ngai na pareko mais akende okoma nga buzoba mais bandeko na ngai ya swede oyo bobengi nga botika ye aza mama mpo aza président ong mapendo eza ong ya bafemme violée bafemme abandonné bana baza abandonné mpe na badiabétique baninga na nga suède bato boyebi tobunda banda kala botika ye asala effort atondisa bato na pareko asala effort atinda bato bakende kodefa bambongo mpo na pareko problème eza nango te me bamama ikoke basala yango avant yo koma Napesi leki na ngai mwasi oyo abunda na pareko na kati ya Suède asima indo bambote ebele. Matondo, matondo mingi ya solo bandeko mpe balandi nyonso, tokomi na suka masolo na biso vraiment la koko Ernest akei bo ye mpe toyokaka aza su te boza ebele na pareko apareko toyebi te problème nini lisu polele apareko ekei kaka boye Ernest Likiyo bokokondane ndenge nyonso bolingi bokofinga ye ndenge nyonso bolingi ernest likiyo ayebi ebele na pareko koleka meme nga oyo na ngai nayebisi yo ernest likiyo apareko epesi ye baconfiance ebele oyo meme nga nazwa yango te okomprendre ndeko na nga ernest likiyo ntango babebani kuna eloko nini ezangaki te babenga ernest likiyo bafandisa ye bayebi kayebi ebele basolola atake bato kaka radio pendele wana erekipere ernest likiyo banda kofinga pendant une semaine ndenge nayoki sikoyo leki oyo napai kotomboka akomi kobimisa biloko moko ndeko nanga oyo kotondima ndenge nazolobela oyo eza lettre moko ezali awa oyo batindeli nga oyo ernest liki atindeli bato nyonso so natangisi yo okokango somo mais tozokanga mais euh, ndeko na ngai liso polele boye pourquoi bozo ko se dévoiler ba secret combat lelo ekomi boye ozomona te ke Hippolyte Kanambe kuna ba rwandais esika bazali nde bolobaka mboka eza l'occupation bango baza kosepela ata bazomona désordre ezali na kati ya pareco parce que irresponsable apareco yango moto esimbi diaspora ba irresponsable papa ngwanda apesaki bango confiance mais bosolola papa ngwanda alongola bato wana bochange ya pareco non wana ekomi mikumba papa ekomi mikumba ye moko papa azwa décision ekomi mikumba papa papa ayebi biso nyonso ayebi ba vrai résistant ayebi mibali mpe ayebi basi ozo comprendre ba irresponsable ngai abeto lisolo awa te bakokɔta radio polele baye balobeli nga makambo ya radio polele basilisi na nga bakie babengi bato ya radio polele balobeli bango n'importe quoi bato ya radio polele oyo azo raisonne te mpe aleki na radio liso polele wana liso polele wana liso polele lelo conseil nini okopesa ilopoka oyo abendele to bandeko nakopesa ye confiance conseil ata moko te ilopoka ntango afandisaki raisona bemba asaka na personnalité na nga apesaki toli apesaki toli apesaki toli nalosalela laptop na nga naosalela internet na nga radio bendela atikali kopesanga mbongo te radio bendela kongola kongola ata un euro apesanga te esili mais a radio bendele eza ya pareko te eza ya papa ngwanda te eza ilopoka mais siko tala ndenge basekana ya papa ngwanda tala ndenge bafingisaka papa ngwanda yo oza kimbanguiste te mais kulutu libita kimbanguiste te ah bon kulutu libita kimbanguiste te nani makeleka nayokaka aza pasteur ya kimbanguiste te eglise kimbanguiste nani papa simon kimbangu kiangani papa simon kimbangu kiangani oke nazo respecte bo ntango epolitika namba akendaki papa simon kimbangu kiangani na nkamba. Mputu bita kosala émission afinga ye kakomi kolabo. Ou bien ndeko makeleka kosala émission ke non kimisima kimbangu kiangani mpo ayambi nani politique anambe. Raison de place wana te. Politique eza bizarre. Hein? Aloba olokaka eloko wana te. Bana na nga mokolo bokoyeba bato bobenga bango bakolabo nde bapesa nga bainformation na travaka na bango bokokamwa. Linga linga nazoloba lelo eloko te. Politique eza bizarre te. Politique eza bizarre. Sikoyo lelo soki Félix Tshisekedi na papa Ngwanda il faut bakutana, yo koloba nini? Mongongo nano nakoyoka yango. Soki politique ese esengi kino bakutana, yo koloba nini? Okofika zo papa Ngwanda? Le Congolais liso pole aza libre. Banda na botama ti lelo nasololaka kitoko, problème ya motu te. Alors liso polele, tokomi na suka po tokata masolo na biso lelo. Okomi na Congolais debout, message nini oyo lelo okei kozwa kuna na pa Sindika Dokolo? Sindika Dokolo, makanisi na ye ezali nini mpo tosukisa maloba epesameli yo? Congolais debout, okoti na kati masolo eza ndeni na kati ya Congolais debout? Makanisi ya ndeko Sindika Dokolo, pasi eza na Congo, tozala ensemble mpo tobimisa mboka na biso na kati ya mpasi, na kati ya pasi, na kati ya bwale. Yango tozoka biso mpona Sindika Dokolo. Soki azalaki moto mosusu afandi na ye, eske aza na besoin? Mais atali mabele oyo ezali ya ye, ata ndenge les Arabes bazofinga ye, mawa. Les Arabes bazoloba nini? Sindika Dokolo aza mokongo, biso bakongo bana baza bana bamama, aza étranger. Ndeko na nga, bakongo ya kala, yo ya mokongo te, noko nondo tata na bakongo ya kala, oui, mais oyo ya lelo ezalaka biso ndenge wana. Nga bamaleki na nga mibale babotala bakongo, nga na baleki na nga bakongo ebele, okozala meme 15. Namona bana wana teke no bazolobaki bana baza barega, jamais. Okomprendre, ndeko na nga, bana bapapa na bango bakongo. Sindika Dokolo eza teke no o Sindika Dokolo abotami na Poto, o Sindika Dokolo abotami na Kisasa. D'abord un aza na droit ya nationalité wana, abotami na kati ya mabele ya Congo. Ndeko na nga, aza mpe na nkombo ya ba Congolais, tala nkombo ya mondele te. Eke tomoni nkombo ya Sindika ono o Pierre Sindika, Laurent Sindika, tomonaka Sindika Dokolo mwana papa. Donc azosala bokoko na ye. Azosala bokoko na ye, bokofinge pona oyebi motu te. Sindika aza sérieux, oyoka ye na gouvernement nani? Kongo aleka na gouvernement nani? Sindika sala, Sindika boma nani? Oyo lelo bato bazoluka otoloba Sindika na olingi osoutenir docteur Mukwege, kende pa docteur Mukwege. Peuple congolais, tosolola mpo na mboka na biso, tolongola buzoba, tolongola buzoba likolo ya buzoba. Barwandais babombi biso combien? Ti lelo Rwanda azobomaka Congolais, mais biso tozodiskute. Lisopolele bapesi mbongo epa Sindika lisopolele, radio mobimba patriotique. Olio bozwa biloko oyo, il faut boloba mpo na peuple atelema nde totelemisa. Est ce que okokende kopare ngai na incertain le Zaïrois abemba na bendele na mosala ya komobilize peuple? Les Zaïrois Bemba asala video ndenge nazosala video. Kombo na ngai Peter Ochudi Kaombe. Ye les Zaïrois Bemba na 2011 esemisaki na Kinshasa, azonga na Kinshasa. Bandeko ya radio polele bayebi, bandeko ya baradio nyonso bayebi, ayelaki biso discours ya kosuteni papa Tshisekedi. Alobango na radio, soki defa bato bataka ye, moto asante mbala moko. Merci Kongo Alenga, tokokontinue masolo. Congolais debout, biso nyonso Congolais debout. Boya Sindika Dokolo, boya kosoutenir Sindika Dokolo, boya komona Sindika Dokolo nini amemeli bino imideo te. Tuna ye Dokolo ayiba nini, aza na gouvernement nani? Prouve, okomonaka bandi kobeta monoko. Zairo Bemba, nga na yo tokosala émission te. Kongo alenga mpe na balandi baso bamesana kolanda biso na bareseau sociaux, napesi merci na radio Bendele na eloko basali na nga, me bakofuta mpo nde tosaka na mokili, tofutaka na mokili. Mama na nga Ester, mama koko, koko ya bakoko, mama, merci. La koko de tous. Mama la koko de tous, merci mingi mama na ngai. Merci mingi na bamama nyonso bobengi ngai, ndenge otanga bino te, boza oyo ya ngai. Merci mingi. Merci mingi na mama la Zairoise Ikoke na nyonso oyo olakisi nga bolingo. Merci mingi. Nabosani te mama Ngwandoline, nabosani te mama Morine, bamama na nga boza ebele. Merci mpe baleki na nga nyonso ya basi mpe bana na ngai, napesi merci. Maître Ochudi, mon fils, papa pene, courage, c'est la vie. Faut monaka biloko ya boye, omona ndenge mokili ezotambola. Merci ndeko na nga Kongo Alenga, nayebi te eloko nini ekobakisa. Matondo, matondo mingi ya solo papa na biso Liso Polele. Tokomi na suka masolo na biso ya solo. Bandeko, toyambaki bongo Liso Polele. Boyebi eke biso tozali bapanzi sango. Ntango likambo ekutamili biso na esika nyonso, tokotika yango boye te. Yango esengaki ke tokutana mpe na Liso Polele, totuna ye mituna. Totuni ye mituna na likambo ezali koleka. Bandeko, tozala na bolingo. Toyebi eke na komba oyo tozali kobunda, mutu na mutu azali libre, pamba te tosignaka ba contrat te. Contrat ezali kaka nde tolibere mboka ya Congo, nde esika wapi tokozala na esengo. Tala ba combattant, eloko nalobaka yango ntango nyonso, fruit oyo bino bosili kosala, soki bokebi te, ntango mosusu bokoka kolia yango te. Mais soki boza na ekenge, bokosala mpenza malamu, bokolia fruit na bino na ndenge esengeli. Ezalaki ya bino ndeko Kongo Alenga. Bandeko, totika polemique. Congolais, totelema ndenge Sindika Dokolo alobi. Nalobi Congolais Kongo Alenga na kati yo te. Omoni makambo oyo elekaki le 9, otunaki ngawa, mais makambo ya le 9 wana eza bana mboka, bana Apareco bakende kosangana mpo basolola mpona Apareco na bango ezokufwa. Mpo ezokufa. Ezokufwa mpe esi ekufi, mpo basangana, bakoka kosolola, bakoka kotombola Apareco. Tozaka na kati ya réunion wana déjà, moto moko nga abenga partir à Londres ke ndeko na biso Nono Makwanza se apublie déjà ke Apareco ekufi, bolanda ye na pokwa. Nani moto informe Nono Makwanza? Kaka bacadre Apareco wana oyo bayebaki nini ezoleka na kati kuna te. Babengi. Donc toloba na kati ya Apareco bainfiltré baza kuna ebele. Liso Polele, tokomi na suka, tokoluka. Nono Makwanza banda kosabola vice président Apareco oyo azalaki invité. Bainvitaki ye na bana Apareco aya koyoka ere bazosangisa mbongo mpona kofutela hotel. Na miso na nga, voiture na nga nde ememaki eti na hotel. Ndeko na nga, kolutu na nga Dokabi azalaki présent ere bazosangisa mbongo. Mais ndenge bazoloba keno papa wana ale mbongo akatebe katoto, papa wana ale mbongo ya Moïse Katumbi mpona kokabola Apareco, mafingo bazofinga. Mais papa Honore Ngwanda, papa azala très prudent, parce que soki bazofinga vice président na yo, baza kodiabolize ye, mais pourquoi pas bato wana un jour baya kolakisa yo deuxième face na bango? Mais eza mawa. Bavideo ya réunion wana, banda ebandaki ntina suka, nga liso mpona aza nango. Tobombana, tomipesa barespect, parce que baréponse na biso eza biloko ya ndenge wana. Olobi, olobi, nga nazwi yango na bwaki. Olobi, olobi, nga nazwi yango na bwaki. Merci Kongolais. Matondo ya solo. Bandeko, tokomi na suka masolo na biso. La coco de tous, Esther la Grâce. Mama. Nde Masuki. Mama. Mbote, mbote mingi, star na biso, superstar Anita, mbote. Tozalaki awa na Fro Shop ya papa na biso Alain, oyo motema ya mama Kati na Milheim, awa na mboka Cologne. Tokomi na suka. Nzambe apambola yo, Liso Polele. Courage, yango ezalaka kaka boye. Ngai moko mpe bataka ngai na ndenge ya kosakala te, mais oyebi eke soki oza moto oyo so otya déjà molende na likambo etali komba, il faut toujours obundaka mpo na komba. Ah ouais, ezali bongo, la combat continue ya solo. Sindika Dokolo, Congolais debout, Congolais debout. Biso tozosoutenir Congolais debout, eza nango problème te. Bato mpe bazali CCDP, ezali mpe bango bazosoutenir papa Honoré Ngwanda, président Odombo, bango tu bazali, baza na. Donc tozali ebele. Bobo Kongo, mama na ngai, mama Asiamai. Bato ebele, bato na bato bazotala, mais bato tout susi ezali Hippolyte Kanambe. Il faut occupation, ndenge ye moko papa Honore Ngwanda alobaka, mboka eza na occupation. Tokomi na suka. Liso Polele, Nzambe apambola yo na libota na yo, ozonga malamu. Mbala nsima nde tokosola lisusu. Matondo mingi. Merci Congolais. Ingeta, ingeta, ingeta. Ingeta, ingeta.